Bonjour, bonsoir, bana mama, ça dépend ernia so bozwami na pesi bino bambote na kombo na Yesu nzambe ya bomba pe ya batela biso. La famille, j'espère que bisonyo sotoza bien pour l'amour de Dieu. Hein? La famille tozali, hein? Et bon, mona ke Manoela TV, aza susute, azo mona na te, ba vidéo kuta azo salate. Non, non, non. Tozali, boyebi bino mo kaka, makambu ya bana, misala, donc tant vraiment ezate, tant ezate. Nama lili oyo pe ezoko yela biso peneti e boma biso. Donc tant ezate. Mais ce qui moi tant ezali, toya pourquoi pas toye to sali moi analyse na biso et to sali moi vidéo na biso pe eko sala bien. Po biso to liaka na biso na réseaux sociaux te. To yaka na biso kaka to lobby to sali moi analyse na biso oyo aza na raison to pesi raison na ye oyo aza na faute pe to pesi faute na ye mais to zala karana te ke to fandi ndenge to mona ka baninga mususu bako fanda wana ayebi ke na chaka mayele na ngaka na réseaux sociaux yango soke futinga na futi ba fartiki na futi ndako ba para pe na Afrique na pesi bango te eza nango pe mabete oko pesi eza mbongo oui mais soki ozo finga nde ozo zwila ngo na ndenga mabe ozo kotisa ba papa ozo kotisa bana ba famille nde mbongo wana soko lia ngo na kimia te. Mbongo wana eza na kimia te parce que ozo zongo na kata mitu ya batu wana bazoko lela kuna me yo ozo finga po ozo mbongo wana eza mabe bino bobenga na kombo ya matière boko zwa kombo ya mutu bobandi ko finga mutu wana boyebite mutu wana epa ya nzambe azo funda yo nini azo loba pe nini botika ba biso ba otolia biso na réseaux sociaux te biso tokendaka na mutoki na biso moko parce que nzambe alobaki na mutoki na yo nde okozwa lifuti na yo okolia na elengi yango pe na lobi peke ba obaliaka na réseaux sociaux eza pe mbongo mais lia ngo na ndenge ya malamu wana vraiment moto atenir nga aloba te ke na lobi mabe non na lobi après na pesi pe ndenge ni okolia ngo kofinga ndete loba nde sala analyse na yo nde ya malamu c'est ça bandeko bana mama la Chine la famille Nathalie na kiti na mati na lobi te ifuna yape na loba pe ata mokie bandeko ba congolais ba congolaise pona nini tozalaka des poids des mesures pona nini di fait que mutu wana bolingi ete nyos ya kosala kaka ke eza mabe boloba pona nini pona Karine Mokonzi mama ya YouTube mama ya la Chine mama ya Arieta oya koboya kaka asala ka mokile aza mama ya Arieta toyoka mingi o abota kata kosala boite mais abota bijou biscuit Arieta Karine ayambi mobali ya Benita bandeko alobaki peke na abando linga koya kosala kosala ba émission te po ayamba mobali ya Benita abengi pe Benita soi-disant na confirmé te parce que nazalaki pete na yoka ki pete mais abengi Benita yebise ke na lingi na yamba mobali na yo Benita ye moko alobiki eza problème te comme bazo benga yo problème te yamba bango siko bandeko ata atunaki te ye azali journaliste chroniqueur sa yambaka na ye bato ata atunaki Benita te eza musala ya Karine Mokonzi donc aza na droit ko yamba mutu nyonso aza na droit ko yamba mais pour na respect ayebi ke asola pe bien na Benita bazala pe bien malgré tout ezalaka froid ezali chaud tantôt plutôt atalaki wana te mais atunaki ye apesa ki ye pe fait vert alobi c'est pas grave yamba comme ba contacter yo ba insister yamba bango Karine pe yambi bango sikoyo bino mususu bozalaki na YouTube tellement bozalaki na guerre na rando bolongola ngo na YouTube oke nango na TikTok donc boke sangana bata TikTok po boma Karine lelo lobi musika bandeko kimote mabe bozalaka nango na envers na kati ya Karine ezalaka nini bolobaka te Karine azo invité na ye alobi ke bobundana na bino akoya ko répondre bino te akosala pe live te bino moko bobanda ngo nano so ndenge bozo banda bongo
akoya parce que boza ebele bokomi ko pique kaka ko boire kama ba pique moko bozo ko boire nyonso wana kasa nini Karine sa nini aya et après bokoloba ke non Karine wana azalaka na respecté Karine wana boye ale bokomi ko sangisa mama Charlotte nakati bana nakati o azabo mais afana ye calme tozomona biso tozomona ata tozalaka na tante ya oya osasu ba analyse ya oya osasu ba life tozala temps wana te biso tozape na temps ya kosala oya biso vie bo bino bozalaka na bino na temps bosalaka nango tozotala bino mais sikoyo apuchu na mama Kimpi lelo bokomi na ngambu ya Benita akomi ko pesa bino ba merci akomi ko kumisa bino to bomoni wana keke biso to komi na top Benita akomi ko bwaka biso akomi ko féliciter biso bosala ka banaliza kitoko nyonso wana parce que Karine ayambi mobali na ye bandeko botika kimotema mabe boko kena kimotema mabe o ti wapi envers mwana mwasi ya batu azana ba parents na ye azana mama na ye azana famille na libota na ye donc cela veut dire elinge zalaka bino nde bokende ko yamba mobali ya Benita wana nde elinge zala kitoko parce que ake pa ya Karine donc na Karine nde ezande mabe en tout cas botika ki motema mabe aputu yo to mona ki yo nengo bando beta sete nengo bando finga Benita ndengo bando finga ye tongo midi poka ba life ozo ko sala ngai na sona papa na papa nsa ngai ayebisi ngai boye ngai boye lelo oyo bobosani yango parce que Karine ayambi mobala Benita donc Karine a commis camarade ya mabe Karine a commis mabe tala ba camarade ya boye donc Karine a commis mabe donc binonde bo commis malamu pona Benita Karine mukoni nango ayaka afana na kiti abanda ko finga Benita ke mbongo wana ozolia eza ya nye mbongo wana ya boye salaki boye mukoni na fanda ki mais bino bo bando sala ba life chaque jour bo sala ka ba life chaque jour bo soko yaba bande ka Benita nazana matière nazana ba preuve boye bino nde donc malamu bino bo finga malamu bino bo sasa ndenge bolingi donc comme Karine ayambi akomi camarade ya mabe pona nini ayambi mobala Benita il fallait pas ba camarade ya boye donc bino bokomi malamu bokomi peto bokomi pembe Karine akomi tellement salité mbindo po ayambi mobala Benita bandeko mama Kimpi to mona ki yo bando pesa Benita mbongo ya nie osalango ba fier mbongo ya nie ozoko finga ozoko sala kono bozo sala mais lelo bo baloki susu bo komi suko Karine a komi susu camarade ya mabe Karine alinga te muto abonga ye moko abonga botra ba camarade bo tambola kana bango nyonso wana esali bino kimotema mabe po ayambi ayambi Ramses bandeko ba congolais to yokana oyo bosala ka boyezela ka kimotema mabe pe kindoki parce que kimotema mabe kendaka nzela moko na kindoki eza bien te mutu nyonso aza na droit ya kovivre mutu nyonso aza na droit ya kolusala oye pe alingi po aza pe mutu pourquoi bozalaka boye siko bokomi ke sino bongo tokende koyamba pe evi bokende koluka evi kuna bino moko bokende koyamba ye Karine osala eloko te Karine ezala afinga papa mwana na ye asala ye nyonso ya lingi azana mwana na maboko bazana liye ya mulayi tindenge eza wana soki Arieta azwi mai asopi na ndako akofinga Arieta tala likoshe ta papa na donc eza nango bongo eza Karine mutu abandi yango te eza nango bongo eza te ke Karine akolongola kombo ya papa ya mwana na ye pona bino ne bozolo bana réseaux sociaux ke aya ko ya boyamba ye pe tomona ki matière apesa kite tomona ki epa ya mura ndenga akenda ki azoko loba ya solo na lokuta pe soki abando ko kosa pe soki asolo tomona ki siko obozo ko zela susu ke boko yamba evi boko yambela ye aroyela bino susu nini bazala ka susu te oyo nyonso mabe ya Karine lobaki oyo nyonso malama Karine lobaki siko bino boko zela susu ke bo yamba evi po apesa bino matière ngo etikala susu wapi
insanité ya kanisa aza nango oyo ayebi susu eza wapi oyo abombaki nyonso akinisalaki bino bandeko botikaki motema mabe mutu na mutu aza na kwe na ye azosala vi na ye mutu na mutu azosala ya ye bobengaki Karine aza clochard bino moko akangi bino minoko donc bolobaki bakombo nyonso akangi bino munoko alakisi bino ndako Maison Blanche bomonaki yango ndako ya Karine o bolobaki alalaka na garde midi alaka na garde nord alaka libanda asalaka nyonso donc ye wana alakisi bino ndako sikoyo na minito oyo bachinois balobi ke tokotika pete tofuta otyela ye mbongo ifo asomba mutuka nayebi te bokokimela kote nini bokoloba nini bokobenga su kaka moto yango wana bobengaka ke kanyote ye wana azokokende kaka kokende bino bozokobengaka kanyote azokokende liboso bozokoloba azokokende liboso bobengaka kanyote kote boza na poto banda kala bosoma ndako te mais ye moto aye awa 5 ans déjà 6 ans asomi ndako alakisi bino mpona kolakisa ke bino bozala kaka wana botola kaka elevation ya Karine ndenge nini azokomata ndenge nini azokokende liboso donc bino bozala kaka wana osalaki baanalyse ya la con mais ye azokomata botikaki botema mabe ezala na Benita babebani ezala babebani te bayebanaki kaka na réseaux sociaux ezala bakabwani mutu moko ta okela ndako moninga ke akelia akesenga mungwa na poto mutu asengaka mungwa na ndako mutu azate bavoisin nde tozalaka bavoisin toyebana mpe bakombo te toba makombo kaka na bato bangala me mundele bokangama na ndako ngakuti naza na entourage nanga azaka na mindele ata mungwa ezangi oketoke epai ya voisin te ke epesanga mungwa pesanga mafuta donc mutu na mutu aza na kwe na ye mutu na mutu aza na vie na ye du fait que mobali na ye mobala Benita amoni ke nakende nanga kuna epai ya Karine akende koyamba ngai où est le mal où est les valises les Congolais pourquoi boso kosangela Karine boy asali bino nini donc bino moko boso kobunaka na mopepe bongo boso koyeba te mutu wapi makolo wapi pourquoi kaka Karine parce que alakisa bino ke yende mama ya YouTube numéro 1 ya numéro 1 yango ayebisa bino ke ye azaka numéro 1 donc ye soki asali bino bolanda na sima voilà bakendaki epai na ye ayambi bango alobi oyo alinga loba mutu nyonso amonaki ezala ya malamu ezala ke Benita atongaki Karine mpona kolakisa bino ke Karine azaka numéro 1 ayebaki yango ke mobale ya Benita aketonga Benita epai ya Karine ke Benita akotaka na ba faux compte afingaka Karine ayebaki yango mais alobi yango na life te mais je crois bien que soki ezalaki bino en tout cas bolinga botika kutu life wana bolinga bo balokela susu ye Benita ngala mito na kata life mais Karine pour lakisa bino ke asa numéro 1 alobaki te abalukaki te asalaki life tina suka malgré a regretter wana eza ye moko mukoni nango akoyabwa yebisa vérité mais na kanisi Karine aza mwana nzambe asambelaka wana eza nango biloko pamba alekisi na ye alobite mais bino moko boza na bapito zomona bata ya YouTube azalaki na YouTube ndenge bake na ba TikTok ndenge bakoni kolukaka Karine na ba problème Karine kaka abima kaka aloba Karine kaka aloba tozo komona ba mikolo baza na kata ya réseaux sociaux oyo balobaka toza bana mike donc bandimaka te ke bakola ka to en tout cas na mona nanu te bato baza na kata ya réseaux sociaux baza na bana ya ba 30 ans ya ba 32 ans ba 30 donc ya ba 35 ans bazala kaka baza na ba 30 ans ngana kosana kan 40 ans te donc na izake na pasi na mawa totala ka tozo ko serang le bibo tala elongi na bango moko ezoko monana matama na bango ezoko monana donc maboko donc bango balwaka kete na kolina nute na zana mwana muke donc bandima ki mokolo te bango basaka bana miki donc bango wana bakamika na réseaux sociaux olie balobaka ma politique ya mboka babando lobela batiki yango balobi mbongo eza na politique te mbongo eza kaka na réseaux sociaux kosalaka barando donc bango bakangami ke biso kaka rando eza mawa na bino na pasi bamama mikolo makambo osala eza ya soni bosala makambo ya soni bato baotala bino bazoseka bino oyo bosalaka eza mawa mpe soni bokende na bino kobundela mboka oyo bolwaki tobimela nzela ya mboka bino boza na kati ya matière te bokoti na kati ya matière ndenge nini bokoti na kati ya bamusicien ndenge nini bino bozalaki ke bokota bino bokende
kolana ba musicien na sima okelo ko beta bango bozala ke bino ka bolobela ka mboka wana ebongi nanu te ba Rwanda na ba kimi nanu te mais bino bo kimi déjà avant boye na côté ya matière Bama mikolo ona kata réseaux sociaux boyoka pe soni boyoka pe soni ke muta wuti lelo lobi aye na poto bolobaki ke akokotaka poto wana te muta aye na sima na bino asombi ndaku na poto me bino bozali awa bosoma ndaku yango wana te me bozaka kolukela kayina ba problème ka muke ayaka boswana muke boyaka boswana balobi ke soki ozana prête te ya kosola na ennemi na yo soko kokina nu te fanda kokende kosira na bolimbisi te kokende kobenga te fanda na yo ata abenga ke olobake te ngai na komi na prête te pona solisa yo esalaka bongo boya na yo ke na komi prête te mais sikoyo kaka na ba sentiment na bino olobi ke te na sengi bolimbisi boyeboy ozo ko répéter kaka les mêmes bêtises ozo ko répéter kaka les mêmes problèmes. Cela veut dire boyebi nanu te bozali banani pe bozo ko luka nini nyonso wana so lakisa ke bo luka kaka matière tellement so boza ba fainéant bo sala kate obimaka na tongo te to yebi pete na mundo ko to sala ka to yebi pete ko ni bo sala ka bo bozala kana life wana banda tongo ti pokwa bozala kana life kako kwakola kako loba siko to yebi te ni bo kenaka musala bolobi ke Karine muto sala kate yenda sala kana YouTube ali na YouTube mais to so mona Karine ngona YouTube ngo afanda kate lo lenge bino bozo ko fandela mais siko ni bo kenaka misala ngana kamwa ka bino ngana sala kana na tele telefone ngata na zana musala na moni azana life siko nini mwasi wake musala siko atake musala ngo eske na musala ngo ba chef bazali o bajate eske ba collègue bazo ou pas mais na mona rabino kaka na kati bala vya lui sia botika Karine alia bino Karine alia bino na mituka bino bozala ka wana bolba ke ngai atana machina na ba bis atana kena ba tram atana ba kena ba train ezape ka transport ma wa mutaye na sima na bino azo leka bino clochard bofinga ka leka bino boyoka pe soni boyoka soni lelo bokomi kokotela Benita oyo o banda kofinga mbongo ya nie mbongo ya bato papa nsa bofinga papa wana apema na calme te a cause na bino so bokomi otanga kongo na ye bolembaka te. Donc, beaucoup de côté parce que Karine a yambi mobile na ye. En tout cas, Timothée ma bebo tika, ils ont ça la paix passe pe mawa. Pour na bino et ça la passe. Nyon so wana ça qui jalousie et ça la bino. Et ça qui jalousie parce que Karine a yambi mobile ya nani ya Benita. Soki bako yoka na ba yoka na soki bako yoka na te mutu na mutu azana kwena ye mutu alia ke pa ya mutu azate mutu amela ke pa ya mutu pe azate esimbi sava esimbi te etali bibango moko soki peke Ramisa zazo le lanzela poto esimbi te alanda Benita kuna place bakutanaki alanda Benita ndenge ba yoka na kinzela poto soki esimbi te me Karine botika ye musika Karine mutakangi nzela Ramses na poto te ke asola kina Benita komeme na poto te ezali bango moko soki ba yokani te libala liboso pe ekufa eza Benita pe te ya suka pe eza yete Karine pe ya ye pe ekufa kina mobale ye moko ya kina matière na ye pe na réseaux sociaux apesa ki mutu faute te apesa ki ba semi ki faute te ba mokilo faute te pona ko laksa bino ke Karine leka bino na mayele parce que ayaki ye moko na mobali na ye akitisi ye wana abandi ko papa ye ko sasa ye akotisaki ni bokilo ni semeki ni akotisaki te pona ko laksa bino ke aleki bino musika Karine aleki bino musika bolobi ke Karine tangate Karine illettré Karine boy bomone so ki illettré ya Karine nenga lakisi bino pesi bino mayele est-ce que ayaki na bokilo ayaki na semeki ayaki kana mobali na ye papa mwana na ye a papier ti asidisi akangi bisaka akei me bino du fait que bozana mayele te boyaka na ya bino nyonso ya privé bozui ba koko bozui ba semeki bozui nyonso boyena ngona réseaux sociaux etali bino etali Karine te botika Karine adonda afanda adonda afanda
oye tikali bolia na bino akoya na yete bobanda na bino bosala bolingi akoya na yete bino batama finga akoya na yepete bofinga na bino boya na ba stratégie na bino onyos bolingi akotala bino te nde ezaki motea mabe bobongola mitema na bino Yesu azozonga mikolo na suka ezoya monde changé en tout cas bobongola mitema réseaux sociaux ekotika loko regretter soki ke koluka musala te pona réseaux sociaux boluka misala boluka misala etikali muke pe YouTube akokanga TikTok pe akokanga ba fleur o batelaka bino ba lion wana pe ekosila boluka ne misala botika biloba loba ba mikolo na kati ya réseaux sociaux boloba ka bozaka bana mikebo yebana boya na ndenga malembe mais Karine akoya na yete c'est Noëlla TV en tout cas la famille la Chine c'est Noëlla TV na komi na suka na lobaki na yaka na sala kaka moi analyse na biso ya muke kaka po tozo komona kaka na kati ya ba fenêtre kaka ndenge ezokite zo mata pourquoi pas to ya ko sala pe moi vidéo na biso la famille ndenge ezalaka c'est Noëlla TV en tout cas ko partager ko liker ko s'abonner et ko sala biso bien la famille tozali so toza so matière c'est koti moi analyse muke koti toko ya pour ni te to sala mo vidéo na biso to boaki ka kuna ata toza na tante ngape na Noëlla ko naza na tante musala nde musala bana pende musala donc moyen ezate ya liboso nanu ezalaka nde ndaku na yo ozona swena ndaku na yo moko le reste wana eza ba accessoire donc biso nde musala donc temps ezate soki bomoni nga na bwaka nga mwa video na nga bandeko bolaike kaka ekosala biso bien merci c'est Noëlla TV nazokoma na suka video na biso en tout cas bye bye à la prochaine tokomona na pe tokosola ensemble ba commentaire ya elamo la famille ba bisous nzambe ya bomba biso bye bye